Apo Salimba a outi ko confirmer que papa Zako Kiangani a betaki tata il y a plus de 50 ans qu'on a Nkamba. Ba détail tant ozonga. Bon, un individu a manqué conseiller direct, respect. Mais non, a mérité correction. Il est insolent. Et puis, wapi, dans ce siège. Nkamba, Jérusalem, ville sainte par excellence. Il y a l'église kimbaniste. Devant mes collaborateurs, il y a chef spirituel, il y a conseiller direct. Pour qui? S'il ne faut pas corriger, il faut corriger. La vérité, écoutez Kalabele, la vérité. Les mensonges restera toujours les mensonges. Bah français, bah vous mentez, il en restera toujours quelque chose. Tazareko Kende, qui vivra, verra. Mbote mingi na bino bande ko balandi ya Kimbango 21 ayozola bino Jomak. Peut-être Zambali Bosoto Kutana, comme on a Jomak et Nazali Moko, il y a ba présenter makambo église Kimbangi c'est na internet. Donc site na biso ezali www.kimbango21.me. Na YouTube ezali Jomak 1. Donc soko lingo yeba makambo église Kimbangi c'est ba vérité makambo zoleka. Lingo yoka ba message ya papa ngenda ba musique kimbangiste. Ezala rande awa na Jomak 1. Peut-être vidéo oyo kotala ngo na Facebook. Donc faut luka na YouTube. Donc on a numéro na biso na Facebook ba tumso balinga utinela bango na WhatsApp ndenge nyonso okomeli biso message soki toza na vidéo yango to tiango déjà na système ya WhatsApp to kotindela yo lien. Donc pour awa nde biso lo ba vérité na kanisi so to lobina bino makambo o to lobaka bo mona ka pesa la maka bato nyonso batakaka biso basuka kana nzela pour so zo lo ba vérité donc se préoccuper na ote tant kaka yango eza ennemi ya bato bazokosa. Vous êtes bien sur Kimbangu 21. Ndenga na na bino Apo Salimba auti ko confirmer na audio obolandawa qui papa Zako oyo azali conseiller ya chef spirituel azali ndeko ya papa Simon Kimbango kianga nepona ba non kimbangiste ya makila o ba yebite ba non kimbangiste donc ndeko ya papa Simon Kimbango kianga ya makila abetaki tata moko il y a plus de 50 ans. Ba détail ngate mona kopesa ngo ye moko Apo Salimba akopesa bino ba détail wana. Boyokae. Salon Masamba, initial de Washington State. You are watching Kimbango 21. Papa Jean-Marie, bonsoir. Les opérations passent. Kota la yo ndenge koma ndenge ozosala ba émission na yo wana sala ma politique te ndeko na ngai ndenge benganga petit apopo no benganga petit mais naza pe kaka papa ata ba différence on va sans azo mbula mongo toza nde baninga sala ba émission ya politique yo ndenge osala ka ba émission finga papa Zako centre de pardon 26 ba yebiote balinga ka peyote Nkamba église kimbangiste légal et yebiote aux gens là ba ange ba yengaka ba basani à gauche ni à droite au tata nzambe abwaka ka bango yo poza ndenge wa luka position na yo lokola 26 ba yebiote ba lingaka peyote Nkamba eyebi nango peyote aux sans position on peut te terre dans le désert poser la position tout te ya ozo prêcher vraiment na désert mutako yo kayo azalaka te donc ba sekaka kutu yo luka position na yo soit ça la émission ba musique ya ballet to ya politique mais au sala kawana au prêcher na désert bato ba yoka vil ba yokela ka yote ozana confiner bato nyonso au bunda na église au sona na église ou donc oyoka na mutu moko te yo papa Jean-Marie ozana ni à gauche ni à droite le baka mobutu ni même au centre ozana position moko te siko te ya na banane conseil nga na peshi yo sala émission ya musique ya mokili sala émission soit de musique oyo ya ba frère Patrice soit ya ballet ou le bilaka ba Maradona ba Messi ou soit aussi émission ya politique ou le bilaka makambo ya ndenge politique tambo na mboka ou ba président ou ba papa banane makambo église kimbangise donc ote ya na désert bata 26 balingaka yote ba yebiote église kimbangise on kamba légal officiel et yebi kutu yote o ba kongo ba koza mon pukumuni
Donc, on a ni à gauche, mon poukounini, on a poukounini. Voilà. Ni à gauche, ni à droite, ni même au centre. On a le bina yo, yosa yaya, on a ndekonanga. So, on l'expose à la émission. Kamata élément sonore, pour n'andima yo que, vous avez journaliste à solo, apo salimba, moi na mongala, leki na yo, camarade à passer. Alobaki na yo, leki sa yango. Leki sa yango, ba téléspectateur na yo, ba internaute balandaka yo, ba yoka. Si vous va juger, dans une raison, tout dans un tort. Pour ça, ni à gauche, ni à droite, ni même au centre, donc sans position. Église de réveil, aux gens catholiques, aux gens protestants, aux gens musulmans, pour essayer de faire des choses. Bonana croire yo, muto croire yo te pour aux armes na position te. Obunda na ba paroisse, obunda oswana comportement ya mon limité. Ozoma moi seconde ngo suki okomeka na isulaka ya kofinga ka ba papa. Kofinga. Ozofinga conseil direct en charge d'administration qui est officiel, premier collaborateur et chef spirituel. Tu ne te gênes même pas. Mais tu es maudit, permettez-moi de le dire. Sauf comme tu n'as pas, je te le dis, sans embâche, sans peur de te contredire par qui que ce soit. Tu es maudit. Donc, vous avez 26, ceux-là qui prônent la réconciliation, et pourtant, vous avez vous avez réconciliation, vous avez réconciliation, vous avez finga. Au lieu de vous s'amender, vous s'humilier, exacté. On a 26 bien sûr, pour vous en la position, parce que tu ne pries plus. Donc tu ne plus qui bangis. Je ne te juge pas, mais réalité, ça n'est pas aux arrangements sur qui bangis. Vous avez qui bangis, n'a pas non qui bangis, pas dissident, 26 égale 1. En tout cas, na bombi mingi. Tellement il sali penser et donc ngana boko bumba likamute c'est à po salima mwana mongala na ebisio donc tika na yo oteka na désert oteka na mabanga oteka suki wapi donc posa no sans position osambela kana no wapi okindaka pa kwa simo voter olobani il faut na position ça na position morote nzambe ya ba juger yo oyibino kuti yo tena bitenga za parfait ngam za muta. Voilà en quelques mots on a zaki na ebisa yo ndeko na ngai donc tika na yo terre na désert eza mona tina moko te moto ko croire yo azate moto ko yo kela yo azate pour ça na yo sans position voilà na banda ke na bino na quand même go yebisa yo et pona ndima yo ki oza journaliste moko ya solo lekisango na émission osala kana na ba chaîne yo wana lekisa yango ponga na ndima benake mokile juger à Paul biso to abile okuta lekisango na émission yo wana ponga na ndima yo na pona ndima yo kamata photo nanga lekisango penza ki papa pom daleli bopona biki bino suka ezalongo yenshi komeza na kufinga nga utatu fingi kanga mwana wote ngakuta tu fingi le bilanga rien finga tu fingi na solo na lokuta na zana ngakuna te c'est papa pour salimba ndakutu atakuto boyina ngai le bilanga rien donc tika na yo babloko sala ka waneza ngona tina mokote tu te maudis davantage ça je te l'ai dit tu te maudis davantage. Hein, vous se maudire yo moko penza eza bêtise au salaka eza bena bêtise bokenda poto mbule bele bosalani permettez bon na kotana ma vie privée te boso to kona vie privée aux la propreté yo za yaya aux ndeko eza kitoko te je me réserve de tout commentaire bon lobana yo mais ceux qui osent continuer alors tant on a sur le pays to loba so oyo ceux qui ndenge ni kaka voilà to loba penza to loba beka. Ceux qui ont continué, alors moi je vais me déchaîner pour te y passer 10 minutes au colis. Tu y banni de cola. Tu y banni. Alors cette fois-là, je vais me déchaîner. Je vais se déchaîner dans le point de benza. Nagoloba. Tu bombi mingi. Pour yo za comme monde a pensé que yo za le meilleur journaliste. Parce que les gars dans la télévision, tu vas pas na biso kimia. Nous l'avons appris à l'école, à l'université. Nous ne nous vantons même pas. Nous sommes réservés de tout commentaire. Mais toi, tu as pris ça dans l'État. Mais tu commences à débrouiller, à dire de n'importe quoi. Non. Quel genre de journalisme que vous utilisez là, que vous appliquez? Ce n'est pas bon, ce n'est pas galant. C'est ça là tout qui est pas l'action. Vous avez analyste politique, analyste religieux ou quoi?
Ça, c'est de l'amateurisme à outrance. Ça, je te l'ai dit. Voilà. Merci. J'ai dit et je te remercie. Moi, sinon, ça va le Mario, pas le Mario, Mario, c'est beaucoup là, en tout et pour tout. L'ici, voilà, comme ils ont l'ici. Camarade, il y a Jeannette. Jeannette, moi, il y a Alexis dans la photo. Tu peux te penser sur Dieu, venez au cola. Bonico, en tout cas, si on continue à faire l'émission, on va rappeler au vin ailleurs. On va rappeler au parcours ailleurs. Tu peux comme déborder à trop. Ce qui est bébé, on se toque à bonne relation, toque à bonne. On a touché papa si moi, touché papa si moi. Là, tu débordes. On connaît l'égalité, bien sûr. Non pas l'illégalité, mais on a 26. On a Bunganzela, on a Soloka, on a Bakisi. On a 100 positions. Vous êtes ni à gauche, ni à droite, il n'est pas Mobutu, ni même au centre. Il y a des gens qui prétendent dire qu'il va attaquer. Si vous continuez, moi je vais t'agresser à la télévision, dans les réseaux sociaux. Oui, on benga Lambert, tout ça l'émission à Lambert, dans l'action publique, là, ça on n'est pas bizarre, là, on n'est pas au cola. On benga Lambert, on benga Yougenstein, on benga Lambert, tout ça l'émission à Lambert. Vous mettez camarades dans ma boîte, les Kawanani, ma boîte. Quelque part, comme vous débordez, vous comme débordez. Vous comment dire intouchable, vous êtes intouchable. On a les binayo, chose à moi, ça me balade, l'exemple dans les réseaux sociaux, dans la chaîne noire. Bonico, il y a pas si journalisme, tu es à quel niveau toi? Tu es à quel niveau? Tu n'es même pas universitaire de formation? Vous n'êtes même pas universitaire, permettez-moi de le dire. Vous n'êtes même pas universitaire. Bonico, tu es à un niveau bas. Vous êtes à un niveau trop bas. Et si vous faites le mentor, tu as un niveau bas. En tout cas, non, tu as débordé. Si vous touchez pas à quoi, touchez ma conseil direct, vous touchez chef spirituel, moi je vais me pointer à la première position, tout le fois médiatique. Non, vous êtes intouchable par rapport à qui, par rapport à quoi? Oh, n'a rappelé au Likambo, Bisoba na classe, na un sitting il est mal à ma tête, vers les années 80. Papa Djangé na bêta moutou. Mutu vimba mutu koma kizengi pe quelques jours après mutu kufa papa Djangenda abeta mutu Djangenda kontima nzambe bongo ndol un individu a soit ko manquer conseiller direct respect mais non a mérité correction il est insolent et puis wapi dans un siège Nkamba Jérusalem, ville sainte par excellence. Il y a l'église kimbaniste. Devant ma collaborateur, il y a chef spirituel, il y a conseiller direct. Pour qui? S'il ne faut pas corriger, il faut corriger. Koloye sukutu, abeta batu, apanza biloko ya batu, batu azoteka na tempelo, na synagogue kuna. Na Yerusalem na beta bato abanza biloko bato tokolo basikoni botan ba corriger individu moko baza insolent, hautain, orgueilleux, mal élevé, mal éduqué, impoli ba corriger et yo siko faut ça une belle mission. Oh si on continue nga pena seule émission penza nga je me porterai garant on ça la belle émission pe ya vie na mo ya vie na poto ebende to koli to yebani ndenge to koli di parcours na sonaka d'église to yebani to beta ba histoire siko ndenge pe ezalaka ndenge to koli ndenge ezalaka soki ndenge nini. Oh non, quelque part comme ko déborder ma classe pas jamais comme ko déborder bino beta ba bindo te yo beta bindo pose un bon qui n'est pas tout biso ta ki bangi se beta ba hasard wana te yo beta ka bindo ozo ka mbongo na bindo biso ba ki se beta ka bindo to beta ka PMI to beta ka ba hasard wana lokola ba nini ba zeke biso beta ka zeke yo kimbangisi na tango wana okimeke beta bindo na matongi wana en face à Saint-Joseph tolo banenge to kola tolo banenge yo vanda na ndako na mwasi no de fête oyo mwana osala oyo bazaka mwasi na yo oyo azaka. La vérité, écoutez Kalabele, la vérité.
les mensonges restera toujours les mensonges. Bah français bah vous mentez, il en restera toujours quelque chose. Tazareko Kende, qui vivra verra. Nakanisi bandeko bino mo bouti koyoka ba commentaire ya papa po bolanda suite nango oyo salami bondenge nini tata oyo bouti koyoka wa basali commentaire ezali tata moko kimbangi c'est détail ya histoire na ye bien vraiment nyonso malamu te mais ndenge toyebi tata wana azalaki kosala publication ya ba livre mingo ekomama na église kimbangi soto bayebi na kombo ya papa Ndol tata wana akimaki pena liwa na nkamba toyoka onga na sango ezala lem soko yoki yango est-ce que ça vrai ba façon exagéré ou bien ça ndenge mais awa pena confirmation boyoki na monoko ya papa Apo Salimba ki amanka ki respect yango wana masolo o boyoki wana boyoki yango ndenge ezali donc balobi ka manka ki respect nakanisi bandeko makambo yo epa ezoko kendela eza kolakisa clairement ke tant tolobaka na bino ke bandeko ya 3 égale à 1 nkamba basi ba dévier ba komi pena musika bondimaka te ezalaki kala mingi te bandeko na biso yo baleki na télévision basali ba commentaire na ndenge ya kofinga ba papa oya mokoto pona koloba ke ba papa bazali batu ya bakisi ba papa bazali batu ya ba magie ba papa bazali batu ya ndenge na ndenge makambo balobaki wana mais lelo na kanisi bino mona clair bo moni clair penza ke nyonso balobaki ezali makambo ya lokuta soki bokota la makambo ezoko sala malelo tango batozoloba ke 3 égale à 1 kamba makambo baza ko sala eza makambo yo ke na kati église kimbangi setango ba papa misato bazalaki eza ko sala mate soko yoki yango neti ngale na yoka makambo wana ke sala mili tata wana donc ba betelinga li solo na muto ya yoka ki direct na ye moko tatango mais nalenga na ba doute na nga koloba makambo eza na preuve mais tango na yoki audio ya papa Apo nabi wow donc makambo eza vrai. Donc makambo yo eza vrai. Apo Salimba atomboki po papa Tobandi asali émission azoloba makambo pona ko akize bambuta to papa zako na makambo esalamaki wana. Apo Salimba ye na internet a confirmé makambo yo papa Tobandi alobaki. Donc à contribuer rien l'eau mokoté. Otombona ezaka ke parce que pona nini alobi yango donc à contredire rien l'eau mokoté. Donc aye normalement aye ko confirmer. Donc eza choquant pona bato belé oyo bayebi lingomba oyo ya papa Simoki Mbango donc makambo eza choquant. Donc oko kondimango même kututé ke makambo eza makambo go salam. Soko landi na ba détail oya komona ndenge na koyena lisolo tata wana ndenge akimaki ndenge na bato aner bale koluka ye makambo nyonso wana ba détail wana ngana kobeta ngwa te po na yebi yango te soki esalama ye ndenge soki esalama ye ndenge wana te mais oyo ngana linge boyo kezali kaka commentaire ya papa Apo ndenge pe a attaquer papa Tobandi mais a contredire ye na makambo alobi te a attaquer kaka mais biso na lobi na bino e bandela wake biso mutolobaka vérité. Moto alobaka vérité suka azwaka kaka raison. Lelo bomoni bato ya lokuta ezala ye papa Tobandi ezala ye papa Apo bato wana nyonso bana bango babungi nzela moto wana nzela solo azana ete bato bana nzela solo eza biso bao tozoloba vérité na biso ezali ke papa ndenge alobaki na biso makambo misato bolingo mibeko misala makambo misato na soki bo négliger yango pasi ko silate mais to monike na makambo misato to kotala lingomba ya 3 égale à 1 kamba eza ko sala n eza ko sala lokuta eza ko sala makambo ya ndenge na ndenge pona ko nyokola batu ozona lokwana pona ko nyokola batu Mabiz papa Ben baleki na télévision na ba Apo Salimba na ba sali ba témoignage ya lokuta liboso ya kilongo ozoka pena ke ba témoignage ya lokuta ndena lobaki kala mingi tawa ke rateliki chaîne ya Sony banda tolobaki babimisaki mama moko awa bauti ko lokota soki wapi ba ye na ye mama wana sala témoignage o tozo benga mama nguma rateliki chaîne ya Sony
ezui mama wana etie liboso ba pesi li solo moko ba fabriquer mama wana sala témoignage pona koloba makambo ya lokuta ya kofinga bandeko ya papa Simon Kimbangu Kiangani oyo lelo papa papa po aza kotomboka ba yepe na télévision ba tche yango ba na télévision ba tche yango et ba beti pe maboko yo siko sambela na 3 égale à 1 okoko tuna batuna bino wana te botuna bango bobimbe mama oyo bazo ko accuser ke bino bo fabriquer ye mais pour la ni boko ko tia sous caméra ni longi na été apesa ba détail et pas y wapi ye akolela kina mokoto banani oyo ye ayebi to oyo ba yebi parce que bato bakola na mokoto ba yebi été bato pe bafanda na ngola basala ba commerce ya kokende na balunda partout ba yebi été donc maman azali fabriqué par Rateliki on est zakal kamo pour prouver que bandeko ya Rateliki bazana lokuta moko ya kosakana te mais loko e ko kanga bango sikoyo moni e ko kanga bango bokene ko lukaye papa la mère oyo ki apo alobi que papa Yugenste il faut asa l'émission à papa la mère papa Yugenste parce que ayebi nani akoyoka na ye po basala makambo ya lokuta baloba lokuta ozomona biloko wana donc bato bazo teleme la vérité o balinga na makambo ya banini te bakolinga bango te bato lokola ba papa César bato lokola ba papa Yugens bako kolinga bango ata mokete bakende kwa ko s'approcher na bato bakoya na lokuta lokola ba papa la mère wana ozomona biloko wana yango na biso de lobby réconciliation, réconciliation, réconciliation. Bon, matali kolobo kitanase réconciliation ezali. Et aizala bino Jomak na Kimbangu 21. Soki o sepeli na video oyo, po lingo tala ba video musulo kola oyo. S'abonner na page na biso ya YouTube Jomak 1. Kulo ko rater le côté ba message à papa de ngenda ba musique kimbangi se makambo ndenge na ndenge pour awande to lo ba vérité donc s'abonner na page na biso ya YouTube donc o ko rater sur le côté